Salut, comment vous allez? J'espère que vous allez très bien. Moi aussi, de ma part, je vais bien. Dieu nous fait grâce, on est là. Merci à tous nos abonnés. Merci. Vraiment, Zambi, à part mon avis. Alors, sans plus tarder, tout ça, à mon avis, il y a une exhortation. Vraiment, tout le monde, merci pour l'abonnement. Alors, c'est l'avis. Tout ça, on a capité, copé, ça paye, merci. On a parce que a mérité un mot vraiment. Voilà, alors, Nalingi, n'enseigne à Nayo vraiment, au Pessanga vraiment, attention Nayo, au Oyo ka Oyo, Zambati, Katinanga, pour Natina Nayo, au Zolananga. Voilà. Tout bon de là, pour un moment, Oyo Tungi, tout partager, tout le moment de partage, surtout les exhortations. Voilà. Tu es Nanguya, Nanguya, Kombonaye, tu es Kembo, écoutez Salubiko, écoutez Saisengo, écoutez Sakimia, ma pamboli. Père éternel, nous te rendons grâce au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Papa, je laisse ce moment entre tes saintes mains. Seigneur, nous voulons t'écouter. Parle-nous au nom de Jésus de Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Voilà, bien-aimé. Lélo, n'a pas négligé quand pour méditer. N'a préféré qu'à n'a partagé même nous ma méditation. N'a pas on a ça là qu'à temps à temps. N'a moment n'a pas méditation. Seigneur, à part la kanga trop. Surtout pour n'a moko. Il y a une ligne à vraiment partager avec la bande de co. Tant que je suis passé dans une situation, je suis un peu critique, je suis en consolation. Tant que je suis abandonné, je suis en foi, je préfère que je ne sois pas en train de me faire une situation pour épaisser ce que. Voilà, sans plus tarder, thème de la y a le lot Ezali, elle s'accomplira certainement. Elle s'accomplira certainement. To tangi na mukanda ya Abakouk. Abakouk chapitre 2, verset 4. Verset 3, pardon. La Bible déclare, car c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Elle marche vers son terme et elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira certainement. Ah, les amis qui prophétie Oyo, nous avons appelé ça qui Abakouk. Tant appelé Abakouk, Abakouk, Abanek aux Zélango. Sauté, on a dit, il y a des gens qui ont été en train de poster, il y a des gens qui ont été là. Accomplissement à prophétie Oana. Nous avons assuré que prophétie Oana, ils ont marché déjà vers terme na yango. Donc, tant qu'ils ont déjà fixé et qu'on s'accomplit, et qu'on s'accomplit vraiment certainement. Bien aimé, lelo oyo tozo mona na ba vie na biso surtout biso ba na nzambe toza tellement na ba promesse ebele o nzambe apesa biso ba promesse ebele o apesa na nzela ba sali na ye o apesa pe na nzela pe ya biso moko to na ndoto to na parole na ye nzambe apesa ba promesse peut-être ezuit temps ozeliango olembi ozoe bate obandi ko tia doute em susu ke est-ce que na yoka ki bien est-ce que vraiment promesse on isa ki ya nzambe vraiment est-ce que logo bena nzambe avec na ngana sala est-ce que zaki vo nzambe mais pourquoi ezoko ki samate o ya bisa kinga bien aimé na yoko ebisa yo ke ekoko ki sama vo o yo yoka ki eza ya nzambe ekoko ki sama bien aimé ko tia tembete. Et là, on dit, c'est que au salon, peut-être mon salon, on dit, on l'a dit, peut-être, au cours de la doute, pour le ministère, non, ils ont avancé, t'es église, ils ont tamboulé, le ministère, on dit, ma paix, tellement, bah, combat, au cours de la doute, au cours de la tout, est-ce que appel, on a eu quand on dit, bah, qu'il y a pour n'y en a salé, est-ce qu'ils acquittent vraiment, on dit, est-ce qu'il y a aucun qui bien, est-ce qu'il y a salé qui est rareté? Non, bien aimé, au salé qui est rareté. Ils ont vraiment, on dit, mais nous, on t'a loupé là, qui,
Nzambe ndi mutabenga yo na ministère wana. Nzambe ndi mutapono po salela e ote ya parole na ye. Peut-être ma kambo nzambe ape alaka ki yo ezoko kisamana nte. Okomi na ba doute. Kotia doute te. Nzambe penza. Donc, eza nzambe ndi mutu alobela ki yo. Donc, eza nzambe ndi mutu alobela ki yo. Koza na doute te. Nzambe nda benga ki yo. O nyoso yo senga ki. Pona nzambe, pona musala nzambe, nzamba koko kisango. Peut-être, oza musala nzambe bat ba otio doute, bazondi mapele na yote. Yo mwopo komi kotia doute, okomi, ah, tam susu, nasale ke rer te, tam susu, na yoka ki bien te, tam susu, na discerna ki te, tam susu, ezaki makansi nanga moko, me koma na komi, na ba difficulté boy na minister nanga, me koma, na komi, bat wazo tianga, bazo respecte nga, tout sot bazo, bat wazo tianga doute. Na ebisi yo lelo, nzambe apona yo abenga yo. Koza na dout te kolanda batute, paske wana eza bitumba. Kolanda batute. Tien bon, o nyo son nzambe apobenta ki yo, na minister, abaki akoza na yo, akotiko te, na minister no mirakle wano salama, na minister no otambo la monda ntio ote a parol na ye, ba kufi bako sekwa, babeli bako bika, e koko kisama. Zala na poste na oneta bakuko a zala ki. Tiens-toi bon, persévéré. Zalaka na ba discipline, yako bon de la temps union sur yako zalapé na foi, pe yako se connecter ma kasi na nzambe, na moli mon centre. Kote a doute te. Ah, Seigneur, alobina abako, profesi wana, ezo marche vers son terme, eko kokisama ya solo. Onyon son zamba la ko eko kokisama. Na ebitende, kota msusu, oza na difficulté moko, to senga nzambe loko moko, ti le lozo mona ngote. Tamso komo dute, bi tamso na sambela ki biente, na jene li susu inane, to na sala nini, na keko bonde la ndenge nini. Na ebisio lelo, nzamba peso réponse, prière oso sala ekoki. Mukoloka oyo zo ki idea osala prière, pona sije wana, pona problem wana, nzamba se exosa ki yo. Abaneko zela, tam na mwe koka. Ndengi mama zara na zemi, so ki nef mwa nan we kokite, li bu mwezo tungi sen denge nini, li bu mwezo sa pasi, a obota te, ti mko nef mwa kokande mama aboti. Nde pe, promes an zambe, zara katope bat reket na biso, e zara epa an zambe. So ro singi nzambe, so ki tan oya baki a ope, so angono we kokite, ato leli, ato jene, ato sali nini, omi bwa ki na se, orozo angono nante. Si mkolo ya lobake, eko kokisa mabo, na pesa ende oko zwango. Omona ta nzamba peso obonde la kututen, ozaku na jene priyate, tamso oye ba nongoto muna kama mwoko, pou makambo nzamba la kakiyo, eko monsalama. Monsala nzambe, tamso ga muna kama bo, okine iglizi, obandika priyawe, pou batwa homo bika, batwa homo kango la mokamo, makam nzamba lobe na nga. Ndeko zana problem, muna kama punzi le fungwami, makamo nyo se komi bien, so roze la voyage ye ya briske ma wapenda, oh bah balobara nini balobara nini brusquement soudain donc c'est ça et y a pendant moi quand j'ai fongwami na tant au coup tu y au canité zela et koko kisama oyo senga nzambe ko limbate ko bangate tant msusu ko moloba ah ba to kutu basambe la kate makam na bango ezo simba neni yangai Ngana zo banga nzambe, ngana lingaka nzambe, nyonso na jenaka, na pesa ba dim, ba offrande, na sa ndeko. Ba dim na ba offrande, na ba prière na yo, eza po olingi nzambe pe ozo honore, ozo to saye. Me po nzamba se lo, awse mbo mte. Soka lako li kambwana, ti mkolo o ya bongisa, emso opesa, opese pe kute lo ote. Po to pesa kepe lo ote po ase la biso, omu na kaka, akokisi yango mkolo oya bongisa. Tamso zo muna, ah bapaye ba obala na facilité, bazo sala na facilité, bazo ba kontre mine na facilité, bango kutu ba bota na facilité, bongo biso ba oto banga nzambe. Eh? Makamuka na ba pas na bitumba, ka pose loko fo bunda. Na tika na nga osambe na lembi, ndeko kutika osambe la ten. Komoni ba tango ozo bunda, ano ozo sambe la. Eza po zana zemi, ozana grossesse ya promesse wana. Batan na nyoso ba malaise iza batan na nyoso niza batani tsaba malaise to mosa za nazemi ya kosanza ya makolezo vimba ba 6 mois ba 7 mois ba 8 mois ba tema ya banini
tant neuf mois pour caca moi c'est un beau tarambala moko ba malaise pe nyo sicile moko nzamba sali la oko bossa na ba pas nyo so oyo ozo mona lelo oko bando yo kango lokwa li solo na matoi na yo ba obetela yo oko bossa no bakal on no beta mo plan na zaiki place boy tant na zaiki place boy on no beta lokwa li solo po nzamba nga toni so na sengo zela oyo o senga nzambe zela ngo eko kisama. Tant que na moment on a oloba, aujourd'hui on a cette situation où il va te fenêtre et fond à ma wa pipo na bima situation oy. Et ko banane nini. Tant aujourd'hui on nyonso nozo mon nzele zate, nyonso ne comment ça la que eko so ba doute. Mais ngana biso ko douter te. Nzambe a capable ko fongola nzele sika oyo okanate. Ngape na zaki na situation de mo bona yo. Nazio ba te nzele fond à mandeni pona voyager. Nazio ba te ko banda wapi, mboka mpaya na yena yebe na mutu te. Nazape na muta siote na poto otinde langa mukanda na epona bima nango. Me nzambe afungula inga nzela bi siko kutu na bandeki kokana te. Okutu na yeba ki mempa eko kiko uta wana. Nyangu wana, nzamba pambo la bandeko. Nesu watakili pambo lipo na ngapuna makamlanga ya voyage. Nzamba pambo la bango. Donk si sande kona ngayi. Kobanga te. Nzamba lobi na yo, na ebisa o lelo, oyo senga ye, e koko kisama, ko banga te zela ngo deje, tikele mkie po e koko kisama. Ba priya na yo, nzamba yo kiango. O leli mingi, o jene, o leli na mabele, o lobi nga tolo na sina o lana mbetu te, ba priya ba zero, era ba veye na ba anlin, o zanga rate, ba priya ba midi, o zanga rate, ozo priye, nzamba lobi, ayo ki lo sambo na yo. Ayo ki lo sambo na wakona fungole lo nzele a voyage. Surtout pona batu a voyage, nazo sante lo moko, ezo matanga na montema pona bandeko o bazo luka voyage. Seke nzamba niyase la bine lo moko, boza na distraction te na ne oyo. Bo kipe makamba coronavirus te. Bo kipe makamba ba confinement o te. Nzamba za kapabla ko biniso kaka na ba coronavirus oyo. Oko tipe Europa o. Batupe ba kamwe. Bota la circonstance te, mouta foi ata la circonstance te. Soto tangi, na livre Malachi, chapitre 3, verset nango 18, elobi. Et vous verrez de nouveau la différence entre les justes et les méchants, entre celui qui sert Dieu et celui qui ne le sert pas. Nzamba lobi, toko mouna sko différence. Différence est dans la moment où y a ba difficulté. O mokilezo ni nane mouna ke, nzele goza la wapi. Coronavirus koune telemi. Bat bako katsa ndenge nini. Balobi kuna ba vie zo matali soute. Moma onde nzamba kre ya différence nte kona nga yi. Bata voyage bozoa. Benediction na bino na zo senti na mtema na nga pona bino. Bato bo linga bo Europe. Partout bo zali na monde entier. Yo o zana... Maka na ozo luka voyage soko oyambi video oyo partager ona bande ko msuso pe oyebi bozana bango mboka moko bona bango mboka moko oba luka voyage partager na bango video oyo bayoka message onza mapesi pona bino nzamba okiko le na bino bozolela na mboka bapaya moyebo bouger zate bokom lokwa bana mawa bokom lokwa batundo bozana liberté te na bamboka o bozali nzamba moni bino. Nzamba zanzamba mawa. Akipete ki okote la boyo. Osala boyo. Wana kute kipete. Ya kite si grace na ya. Sopeli bino grace na bamboka nyoso oyo. Bozali. O bozana na natanda boyo nga boko terop. Nzamba moni bino. Nzamba yoki kolela na bino. Alo wibo lela lisuta. Yoki ba priya na bino. Ozo bonde la butu moi. Aleluya. Azan zamba bolingo. Amen. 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 Azan zamba bolingo. Yesu. Nazo kamalili na nzoto. Amoni kole na bino misubo sala ba 8 ans, ba 10 ans, ba 12 ans. Na ba peyi moko ya Afrika bokangama. Nzamba yoki kole na bino. Nzamba fungoli nzela. Boza na fwa, boza na distraction te. Bo bondi na ko banga te. Bo priye na siko na sengo. Bo anda ko senga siko volonté nzambe salama. Bo lo ba nzambe ke ta volonté soit faite na ba problème na biso ba voyage. Ke ta volonté soit faite Seigneur. Ke ta volonté soit faite. Boba na kobenga volonté nzambe. Bolo ba Seigneur, que ta volonté soit faite pour na problème na nga o ya voyage. Nazo sentir elo romo pour na bateau bazo luka voyage tamulai. Oh Jésus, nzamba zo fumba bino ba porte bisiko bokana kité. Boko mata ba avion boko ya, miracle salama. Boko te repos sans visa. Boko ya. Azan nzambe ya bato nyaso. Ba o ba luka kayé.
Tant que yo pesi nzamba kota likamu na yo, yeba na tawana nzambe soazu en charge. Ezala oyaki légalement, ezala nzamba ki pa wana te mokilo eze ya ye. Tant que sale mokilo, walo ba ite ke batu msusu wafan na mokilo ba wazana ba visa. Non, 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 avant kwe kende ba wazana visa, non. Ya sala makamu na ndenye na oya lingi. Azwa Jonas kuta tina libu mwambisi, afer voyaje Jonas na libu mwambisi ya keti na Ninive. Ebon mwopo abimiso plas oza. Ande kona ngayi. Nzambe akosaka te, bawo balukaki na solo abami amimoni samaka. Nzamba zana yo, kolemba te, kose décourager te. Zala siko nsengo, longola titi da mawa. Parce que Bible lobi na biso, venez à moi vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. Tant yo sengi nzambe loko, ezake ozunde mukumba na okitso na makola nzambe. Tant okitso mukumba na makola nzambe, ko récupérer mo susu te. Eza nini? Eza tamu yo bonde nzambe, pesa nga voyage, pesa nga mbongo, pesa nga mabota, pesa nga musala. Amen, amen. Otele mi boye, bando beta masolo, ba voyage ya yo bande su, nzambe na onobimande nini? Wan eza o rekipere mukumba na o. Priyera bongo o uza exosete. Usoti, nzambe, bato wabikuna wako boto, mouni mwana leke ingafi wana bota. Teme uto senga nzambe mabota, o uza exosete paske eza wakwa o rekipere mkumba na yo. Mesoko sengi nzambe loko, ke nzambe pesa nga mabota, pesa nga voyage, pesa nga musala. Tango sengi bongo, apre priyera amen amen, zala siko na langaje ya bata fwa. Paske Biblia esi biso wabile jiste vivwa par la fwa na abakuku wana kaka. Zala langaje ya fwa. Tant que vous avez un bon moment, vous gloire à Dieu parce que vous avez un bon moment. Merci Seigneur pour tes volontés, nous avons un bon moment. Parce que Bible, le Bible, le projet, nous avons un bon moment pour nous faire paix. Et nous avons un bon moment. Merci pour être au sali, nous avons un bon moment. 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 Merci, volonté, nous avons un bon moment. Volonté, nous avons un bon moment. Nous avons un volonté, nous avons un bon moment. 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 Tenez ça, ma Seigneur. Merci pour pesinga mukando, pesinga identité à la mboka au résident. Merci Seigneur. Ozo pesa nzambe, merci pour le ministère nangai, babeli bako bika, bakufi bako sekwa, nako tambo lako te asango malam, ndenye nzambo lakanga, miracle sana mwana mzela nangai, osala miracle nzela nangai, nazo nzima. Mwana nzambe. Mwana nzambe moko. Ozo mwana ndriye neti batu bao respecte yote. Ato pesi ba au pesi au tie ordre en église ba zo respecter ba ordre manate nzamba biko bangate azana yo eza ba teste azota la soki oza muta monté ma mune so oza muta ko supporter pe makamwani hu mina teza kana tamu kwa muke makamwani osi la omuna ndi nzamba ndo utiliser et ça ki ba ba respecter yo ba mo banda kutu ko yako ko proposer makama la mu pona ministère no avancer ko le les susuté muta zo nzima ote tika ye yo yeso sa nzima yo. Penzamba yebi yo. E kotia duti teke, tam su nzamba ponanga ta pona yo. A yebi yo pona yo. Ata famino ba onzi maote. Ba onzi mateke yo sambe la. Ba onzi mateke yo zamo sela nzambe. Bazo kekuluka ba sela nzambe msuwa bonde la pona bango. Bazo neglijo na fami. Nzamba wando sama ka umoko na maboko na owana. O famino ba wando yako yapo osala. Ba andako yako landa yo. Eko matrota. Ba umono sute po de nzamba otindo. Na maboko ba tumususu. O yoko sala msala nzambe. Zala pasi po famino ba mona o. Ne plas ba mpisa o siko valer ba mona. Ki ozaiki msala nzamba solo. Oba ngate. Dekolo onini o yoyo o izo tungisa o. Eloko nyos to senga nzambe nzamba pesaka. Yo zana hôpital, ozo bela, ozo senga nzambe guérison, nzamba lobi, ko bika na oya ngoyo. Ayo ki lo sambo na yo, apesi yo guérison, zana foi. Juste, le juste vivant par la foi, zana foi. Nzamba apesi yo guérison. Tam so zana hôpital, zana pasa robota, ba deklare ke ba opere yo. Yo lingi opération te, nzamba lobi yo ki kolela na o robota normal. Tant sous zé me lingue longwa, ba déclare que moi na wana, so ki a moua vanda libumu, zé te fo ba bimisa e, po azo kola biente na libumu, aza mouke mingi, il fo ba longo la e na libumu, to ba de, ba mounye deja sa koufi na libumu, nzamba zo zon sa moua na wana na ba mouy, na kombo na esu. Paske nga na zé témoignage, nga pe mama na nga na zé me 7 mois, zé mi deje bandere ko bima, mama zé mi zo bima deja a senti kole fungwa mi moutou a mouna deje pesi na se. Mama na nga ke nan hôpital. Papa na mama ba yo prier na ba inter na ba mde comme sous ba zaiki wana ba bi papa signé pour ba bimisa mwana sinote mama na mwana ba wa kufa ba sauver moko ba tika moko donc ba décider ba provoquer mwana bima parce que mwana déjà azaiki déjà ko pe ma bien dire libou déjà ça kufa ki presque mama na nga zaiki na foi
azo prier avec nzambe mwana oyo pesinga ye akoyo kokufa te mwana fois bota ma bien mikolo na nzambe zongisa mwana ngana libu mwa fanda normal aze la mikolo na nf mwa ndenge za latia bota ma papa bonde li ba kene église azo prier mama na hôpital ba tie makoli ko na mama emo mama na ngai ba tie makoli kolo ba docteur ba si papa signer papier pour passer la mon opération ba dimisa pour mwana oyo a revivre te sinon ta ko bomo mana mama oyo okufa ya perdre mwa si papa nanga boyi bake ko bonde papa bo signa bitoke na ko bonde la bozi na toke bonde la batiki papa papa bakeyi ko prier l'église mama tike na mama e mo pa bonde e komi na tongo bande ko nangai ba docteur ba ye po papa signe ka ba signe na makasi po ba tia ba perfusion na po mona bima mama place azaki ba docteur bazoya mama senti bazongi si mona pou na libumba moko mona zongi ba docteur bande ko ya ko ba ya ko perfuser non ba koti na sel te mama sentir mwana azongi na libumu pou alongwe na se place ko les aki afunga ma mwana zongi na libumu penza vandi place mwana fanda kana poche wana yo sala ke ba docteur ba yo tala ko kola mama e kangami oh ko le kangami ba simba bwe ba tala mwana bwe ba simbi simba libumu mwana zongi foma na libumu ba longwe ba ke otala kuna na nini ba tali ba muni mwana zongi bien si nezate ke mwana wana kole fuma maki. Papa tango yebwe ba dote wa tuni papa. Bo seli nini, mwa suna seli papa bilo kote wa zaba prière. Nzamba ya no libiso. Po tebe se nzambe mwano azonga. Nesika na ena kata libu wabota makati nefu mwe koka. Batali mama atamboli mama atamboli bien. Pasi soo kate libu mwezongi bien. Ba dote ba sinye babi. Bo zonga ndako leo soo afanda izate. O oh, bandeko gloire a Dieu. Nzambe wana sale ya kokama. Mama zonga ndako afanda ti nefu mwe koka ki. Ayoka ki susute malaise ko le fuma ma ki susute ti 9 mois 9 mois ko kama les premières mains ngana botama les premières mains les premières mains ba to fêter fête ba travailler allez maman kuna pas sa bote kangi aki na maman emo abota nga les premières mains 9 mois juste bande ko ta nzambe o makamba sala yango muto zo passer na matin on na bo hôpital ozo il va déclarer que ba longolo mwana na libu muto mwana zo kola bien teto mwana na ko en roumé na té mwana na ko kufa to bixa mama to tika mwana toto bo mama mwana to bixa ce qui nini ba loba ndeko o ba on va déclarer ça na maté Yesu Masia ayé pona a répondre yo pona a répondre yo po mwana wana abota ma bien na mikolo na ye akozungi sa mwana ni sika na ndenge Yesu Masia azungi sanga ni sika na libu mama na nga azungi sanga na kati libu mama na nga na fanda pe bien elekela ba docteur plan na bango eshuaki ba perfuser ponga ba bimisa mwana mwana kufa ngande me na bota mate me boye banga te me boye banga te bandeko Yesu wana yebinga yango lelo nazoloba na par na ye nazoloba na par na ye naza mwana nzambe naza pasteur te naza niti naza ka mwana nzambe nazolo bana par na ye na bandi pe ko kote ya olelo te depuis kala depuis Congo ba o ba yebi na ba yebi eza ba camarade to kona ba to tanga na ba ba yebi bien aimé nzamba zana po peso solution nzamba zana po peso solution eloko moko te oyo ekoluka ke esa la po nzamba répondre te non nzamba lobi lelo réponse non lelo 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 réponse na otika kolela pangusa maya misu kolela lisusu te pangusa maya misu bien aimé kolela lisusu te kolela lisusu te nzambe ana ayé po pesa réponse nzambe abikisanga ngambe na zana mokiliote mwana sa kufa kina libu mazo bima don ba liba provoke mwana bima na ye mama bika papa signé soka ka sine ki pa ba perfuser pou esili pesili. Oh bien aimé nzambe ana linginga yeba kinga ayeba ke lelo na oza kanda la benediction pona ko partager na bandeko pona ko partager pona ko consoler bandeko o bozo passe ba situation en passe ezaza teza ki na programme nzambe parce que ngana nyena za na bo moite nzambe amone ki mukola lelo na dessin na ye amona ki mukola lelo amona ki ke mwana wa kote ya mwana wa ko fortifier ba tumo bazaba difficulté mwana wa ko kufate tika na zone sina bomo nzambe moka kita azone sanga na libo mama na ngai na fandi bien pe azone sina ngabo moyi nzambe wana aye pona ko salisa yo pona ko pesa réponse abiko le sous to bonde li mingi o bonde li mingi bien mo gêné mingi o gêné trop hein au combien ben estomac la tension il voit que gêner
Nzamba viko lele suta yo kilo bondeli na yo. Aki ko bondela na wana. O yo obondeli wani koki. Banda ko adore, banda ko pese merci, banda ko tombo la kumbwa Yesu. Na ba probleme wana. Yebise Yesu na tombo liyo. Pese nga volonté nzambe, wana ningi volonté na esalama. Tango yo senga volonté nzambe na ba situation difficile oza na ngo. Nzambe ako repondre yo. Na yebise yo mwoko ano presente examen d'état. A sel examen d'état a zuite. Ba refoute le minerval, ba silike, ba foute sou minerval te. E yo sala ki a bandeli, ko bandela bandeli, a bando banga. Ba bine ka o ya souka yango to foute li, o soko zi sou sou te, e sili, o tika la bongo sans diplôme. Ako mo banga, ndeko ana yako lukanga, na Congo, to bando priye na ye, na bandi ko fortifiye, na bandi ko fortifiye, ndeko ana bando bonde, ase nga zambi, volonté non e salama, volonté non e salama. Ba examen, tango ba bine se, ba résultat, a zui. Ayeko zwa, diplôme d'état, ayeko yambanga. Na zui, servitori, na zui. Ale, famille na bon, ba sepe li makasi. Pe ba continue, ba kofute, emi na vali souti na université. Se nga volonté nzam. Tanga, se nga, no bonde, se nga volonté nzam, be touche kinga. Napi na kome ko bonde, la ka nzam, be volonté ni sa ma kona situation. So na bonde, na lembi, situation na omu na ngo, ezo, réponse, ezo, na kome se nga volonté nzam, omu ne omi na tebo, na zui réponse. Ba na ko se nga volonté nzam, be kona voyage na yo. Soutou ba taba voyage. Senga volonté nzambe, loba nzambe volonté ni sala makona voyage oyo. Bana ko senga volonté nzambe, na problème na kobota. Bana ko senga volonté nzambe, na situation yo soza na mo pasteur, homme de Dieu. Bana ko senga volonté nzambe na ministère na yo. Ye ki nzambe volonté ni sala yo mtopona kinga, yo mtobenga kinga na sala yo. Volonté na esala, mana lingi volonté na esala ma na ministère oyo. Na église ona zo kamba, na musala opesinga évangélisation. Tala bato zo cholanga ba ki nzambe musala lokuta. Bah tu vas zone vous allez passer nanga bah zone c'est nanga le présent bah zone le kanisaka makambo nanga la sala kala bah zone c'est nanga nanga le présent na komi ko banga na singi volonté na yo na singi volonté na yo bien aimé au moins on zama c'est le surtout bah toi tika monkili moyen makamanza boza va combattre makasi parce que dia bah nos identités na bino kala zone chamo kana mitoa bah tu pouvez dire ma binote bandi ma tete nzama bongo la bino mais le long na ebisio Nzambe wana alingia changer identité nao. Nzambe wana alingia sekisa yo. Alingia pesa atia batu baza na respect na yo atant que musa na nzambe. Na makambo alingia bando sale la yo. Zala toujours na foi. Différence rozala entre ba obosse na nzambe na obosse na nzambe te. Nzambe lo ko sa différence. Ba ko yeba ki oza nzambe ya solo. Ba ko yeba ki oza ki oza nzambe ya solo. Ngale yo ba te yeba koma ko témoigner. Bakomo lo bananga eh ozaki penda mosala nzambe ya solo ozaki penda nzambe ya solo na makamnyo so nzamba sayela ngai na voyage na ngaba to lobaka ozaki penda nzambe ozaki penda nzambe na mkobota ni nazobota pe bana bat balobaka depuis kutunga na zaki mketa na bota ba deja baneko baki o azamu sala nzambe akufa ki vuma na kete li mama ne nzamba zongi si azamu sala nzambe Si lilo, lo kumu vina nga epe saka nzambe lo kumu. So muta mwinga waka, nzamba kumama, oza pende nzambe. Nzambe pali nga sayi la ho. Po vina yiku ma epe saka nzambe lo kumu na o nzamba selo temwanya juana. Batu ando kumi selangu nzambe. Antuka bien eme, persevere. Etike li mou kie, etike li ka mou kie po nzamba repondre. Deja sa repondre ki, etike li mou kie po simba bi yanwana na maboko. Eza non abstre, po yiku ma konkre. Kobanga tende ko nangai prend courage na ba difficulté nyoso na ba situation nyoso nzamba lobe ayoki kolela na yo ayoki lo sambo na yo alinga ya nula yo pesa ya nulio yo sikoyo zana na foi po o rater réponse wana te ya mwana onange ki na partager no lelo yango zana na foi ndeko nangai zana na foi kobanga te kobanga te nzamba lobe zo kokisa malikambo senga ki Ezo kokisama o nyoso yo ba neki ko espere pa na ye. Tope o zo espere pa na nzamba. Nzamba lo ba zo peso yango. Soki za mama na za malade, nzamba zo bikisa ye. Soki za ke bana ba zo kate mitu makasi, nzamba zo kangola bango. Soki za likambo musala, likambo kobota, likambo libala, nzamba zo pesa yo. Ayoki kolela na yo. Anga tia stabilite na kati ya vina yo. Po vina ezala stable. Kobanga te. Voilà. Nzambi apambola bino. Yango wana sikoyo, nansengo banda kopriye, o banda kopesa nzambe merci, rien que merci, pour na parole oyo, lo banda nzambe na nzimi, ete, likambo wana senga yo,
Olingo pesa ngango to poru ko ki sengo lelo merci pour le belingai nazo croire na yo pe nazo zela ndenge ya bakuko bande ko zela ngapi nazo zela na ndimi ete yo nzambe na ngai o lobi na nzela e mona na Victorine nzambe wana bomanite o ko salela ngai ndengo bixa ke na libo mama na e na 7 mois ba ndenge ba provoquer kouf abima mona sa kufa ki mozo nseke na bomoi ozo sekwi sa peño so yange kufa ki ozo sekwi sa voyage na nga e kufa ki ozo sekwi sa musa na nga kufa ki ozo sekwi sa mukanda na nga so bazwa mukanda na oba kina kokunda ngo spirituellement po yozo mukanda te na Europe ozo ba nzambe ozo sekwi sa pe mukanda na nga oba kina kokunda nguya no ya lisekwa oye sekwi sa ki yesu masia kata makufi ki ne kokota na isika ba kunda mukanda na nga po puissance de resurrection Jésus Christ nde kota ki na libo mama na nga po yozo nsanga na bomoi banda ko senga nguyana ya lisekwa e banda kokota na musala no bakundaki na vina yo bakundaki musala nguyana ya lisekwa ekota na ministère no homme de Dieu ministère no bakundaki deja oba etufaki nguyana ya lisekwa ekota po pesa mo vie banda ko yisa nzambe pe pesa merci pe banda ko déclarer wana nga na zoyimba nga yo ozo déclarer amen oh Jésus. Quel est cet homme, Jésus, alléluia. Quel est cet homme, Jésus, alléluia. Yeso pesina elonga, alléluia. Quel est cet homme, Jésus, alléluia. Yeso azali elonga, alléluia. Quel est cet homme, Jésus, alléluia. Tikanga ina yembera yezambe, alléluia. Tome Jésus, alléluia. Il a changé mon nom, alléluia. Oh Jésus, alléluia. Yesu apesinga elonga, alléluia. Quel est cet homme, Jésus, alléluia. Oh alléluia, alléluia, alléluia. Oui, Jésus est mon sauveur, alléluia. Alléluia, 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 alléluia. Oui, Jésus est mon sauveur, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, gloire à Dieu. Alléluia, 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 gloire à Dieu. Alléluia, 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 gloire à Dieu. Alléluia, alléluia, na kolo Yesu. Yesu Masia e na lingi e o na kumisi nzambe adwaje haleluya haleluya na kolo Yesu Yesu Kristo zali na bomo e Masia e na lingi e o na kumisi adwaje haleluya haleluya Tikanga ina yembela yo nzambe alelu. E Yesu masia yo bongo na kateo alelu. Ye nzambe nanga iye longa alelu. Ye kolo nanga yo zalibi kamwa alelu. Ya garaji haleluya. Haleluya na kolo Yesu. Yesu Kristo zali na bomo. Masia e na lingi e o na kumisi e nzambe agwara je haleluya haleluya tika ngai na tombola yo nzambe haleluya Yesu masio bongwa na kate haleluya gwara je tombola e bien aimé, tombola e nzambe wana lobelio, tombola nzambe oyo apesio e yano, tombola e pe banda ko kende ko bela sikongu ya lise kwa Yesu Masia, hein, belela yango belela esprit ya résurrection to pe puissance ya résurrection, oye se ku se ki Yesu Masia kati makufi, eza molimo mosantu, nda se ku se ki Yesu Masia, banda ko bela puissance ya résurrection ya molimo mosantu, e banda ko se ku sa, esika bakunda ki mukanda na yo, esika bakunda ki mukanda na yo, balobaki yo ko tia mukanda ya rop,
kenda ko kundango be la puissance ya résurrection ya Yesu Masie kota et se kuisa mukanda wana na kombo na Yesu be la puissance ya résurrection ya Yesu Masie kota et si kama kuna ki ministère na yo homme de Dieu. Est-ce que va connaître le ministère na yo baba ki ko avancer te baba ki ko mon le côté na ministère wana banda ko be la puissance et résurrection et Yesu Masia et ki ne kokota et c'est puissance ministère na yo. Est-ce que va kunda ki voyage na yo ba yo ka ki sango voyager aux en quelque part na pays moko ya Afrique ba ki na ko kunda voyage na yo Europe banda ko be languya et Yesu Masia puissance et résurrection et Yesu Masia et banda ko côté c'est puissance voyage na yo et c'est puissance voyage na yo. Est-ce que va kunda ki musala na yo ba ki na ko kunda musala ozoka musala ya malonga te Muke muke balongo liyo, ba kena ko kunda musala na yo, ba na ko be la puissance ya résurrection Yesu Masia, e kene ko kota, e kene ko sekwisa musala na yo, e kene ko sekwisa eske ba kunda ki musala na yo, eske ba kunda ki libala na yo, eske ba kunda ki vi na yo, vi chrétien noko ka suko bonde la te, soko bando bonde lo bando lala ba pongi, soko nyo jeno ko kakate, ba na ko be la puissance ya résurrection Yesu Masia, e kene ko sekwisa, e kene ko sekwisa nyo so ba kunda ki, o ba kunda ki vi de prière na yo, o Jésus, na bandi ko be la puissance et résurrection Yesu Masia et que ne consécuisa mikanda nyoso ya bande konanga o bakunda ya mona bato mabe au nom de Jésus et c'est quoi mikanda ya bande konyoso ta carte résident na bango bakunda spirituellement physiquement bazwa kangote et bana ko sekwa na kombo na Yesu au nom de Jésus et c'est bakunda ki ba voyage bande ko Elisabeth, c'est qu'on a libéré ma nyama, mon père, ma bé, Yahweh, puissance et résurrection, côté qui n'est qu'au sec, puisque c'est qu'il y a un voyage, ben, de quoi, est-ce que ma kunda qui, au nom de Jésus, Yesu salabika mwanzam, est-ce que ma kunda qui, ma bala ya bandeko, ma bote ya bandeko, ba qui n'a qu'au kunda, ba sous-vêtement na bango, oh Jésus, n'a pas dit combien la puissance et résurrection, et qui n'est qu'au sec, puisque ma bala ya bandeko, n'y'a pas qu'on a la vidéo, oh, et sec, puisque ma vie na bango, et sec, puisque ma voyage, ben, de quoi, n'y'a pas quand même ma paye, ba Afrique, Yahweh, ba voyage na bango, et sec, quoi, au nom de Jésus de Nazareth, Yahweh salaire coca moi, alléluia Jésus. Alléluia Seigneur, merci Seigneur Jésus. Banda ko pesa Yesu merci pour ta yo ki lo sambo na yo, pour ta yo ki onde konanga. Banda ko pesa merci. Banda ko tombo la kombo na ye, banda ko tombo la kombo na ye. Petika vino na mabo kwa nzamba, nzamba na banda ko jwa contrôle na kombo na Yesu Masi ya Nazareth. Merci Seigneur Jésus pour toi ki biso. Sois loué, sois béni, sois exalté papa. Na tiki ndeko nyoso landi message o. O nyoso ko landa vidéo o vini za changer ndengo changer vina na Seigneur. Pesa ba moi se ndengo pesa nga ese mo nzambe na nguya pesa bandeko nyoso ese mo pe sekwisa ba vina bango ndengo sekwisa ki ngana libo mwana ngai ona zaki ya kokufa ba deklare ba perfize po te mwana bima po ta sa kufa ki yesu yo zong se ngana bomo ba vya bandeko o pe eza na change ba vina bango e se kwa e sika nyoso ba kanaki ya bango e fungwa ma ya malamu e fungwa ma au nom de Jésus de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci Père éternel au nom de Jésus Christ de Nazareth. Amen. Merci Ndeko. Continue prière. Semaine Oyo. N'a pas préféré. S'il s'agit, yako gêné. Ceux qui posent au gêné. Pour n'a pas okumi sanzambe. Ils ont été posés. N'a pas eu sa kanzambe. N'a pas eu sa situation. Ou n'a tombé le combo na Yesu. Ceux qui posent à la gêné. Ceux qui peuvent, qui n'ont pas eu sa gêné. T'es bon de la na yo. Prier. Prier, prier na yo normalement, mais kumi sanza me pe senga volonté na ye, et sa ma po na situation oyo, ozo bika, to pe situation ozo passe na ngo. Zambe, a yo ki ma bondeli na yo, volonté na ye, et sa la ma, na vi na yo, pe nyoso na yo, ezala bien. Zambe, apambo la bino, boyamba la bénédiction na bino, ba vio don se kona, nga na za beni, na transmettre no ma bénédiction, o ba bo tante bozwa bana, nga na za ma pasa, na pesi no ba ma pasa, bozwa, ba voyage bozwa, po nzamba tinda nga na Europe, na pesi no pe auction Europe, ba o ba zana ma ministère, ezo marché te ba na ko marché, au nom de Jésus, nzambe o apona nga, a sa la, te ba ministère na me marché, ba o boza yi mikanda, bozwa mikanda, po nga pe na zana mukanda, awa, nzamba pe sa bino mikanda, pe nga na pesi no mikanda, parce que o don se kona. Que Dieu vous bénisse. Nzambe wana apambo la bino. Dito mona ni mikolo ezoya. Ciao, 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 bye bye. Bobo sanate, bo s'abonner na Victoria Cuisine TV. Bobo sanate, bo s'abonner na Victoria Cuisine TV. Partagez vidéo pour que ça peut bande comme sous l'ipamboli. Oh, et puis ça va m'o, ba s'abonner. Oh, ba otin de la vidéo. Yaka ko s'abonner na Victoria Cuisine TV. Nzambe, azo tcha maman loba. Ya bénédiction. Croire ce qu'on dit mi au romona le beau panzan. Nzamba batela bino. Ciao ciao.